Deja bana epoteja kanga lokola lichome na kuvesi okomisi nga lokola rescapa naufrage titanike kolela na ya diama Gisele umba nana lobe yo mon amour telefoni vient de mon corps en cas de rechute alingaka na bondelaka elokola bebe ya ye moi ekila monena apesaki nga ngumi ya suwa ye te o paske nzoto na ye petepete lokola na malemba kolena nga ya diama Gisele umba nana trouble yo mon amour. Merci Gisele umba diama noir. Yenge peuple congolais de partout na mukili mobimba esika nyonso ezwami bino wana tolandaka diama noir TV lelo toye tozali quelque part awa na France mais toye kokuta na nani wana toye bien tinu auti na Guadeloupe na cimetière kosala nini tant na lobi bombo bangi ebo bia auti sa suni no cimetière en kombo na nini point à pitre donc azali mutu oyo bato bazobunda na Congo na ndenge pe ya mulili bozuka nzaka bato bazoganga graba msuba ganga te na malembe malembe me bazobundela mboka azali ntinu toyebiye aza mupaya te wana azali president ya BBMK bozala branché pour boyeba nini penza uti koleka kuna to nini ezoleka na RDC nini bango bazosala lelo po na mboka na biso ezali Congo tozoluka toujours ba solution mama na biso Congo abima na problème ezali bozala branché na Diamant Noir TV wana tokoyamba ye ezali ntinu. Bola nanga bo suivre diamba lelo to lobi yenge boyebi tonto lo bara yenge boyebi ah déjà papa tuzola na muta maye les mains vous a toujours branché na Diamant Noir TV bola ndabiso na boke binyo soto pour makambo to ko lelo ezali eza makambo ya somo prophétie ya modèle yo ngamo Diamant Noir déjà va to bande mission na bande déjà ko bana na bizani ni mais libanga mo ezawa. Mais pour oyer bali bangani zani nde na bibozala toujours on a corner makani fanda na kiti ota la émission papier roi carte limité et dino image panza sangwa Congo to banda kosola masolo na papa tuzola na pe na mama kapamba sans plus tarder na Diamant Noir to traînera te cameraman na biso David Fungole la biso image po to meka un peu kosola to banda yenge papa tuzola na yenge, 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 ingeta matondo. Tu le bits tinu, tu le bino papa, tu zoan, anzo rayu, le loza tinu. Roi, yenge. Yenge, maman. Kalanja Diamanoa. Yenge, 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 matondo. Mama kapamba, yenge. Yenge, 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 matondo. Lelo, eza makambuto so la pena maramambuka, papa, tu zoan, oebike, yuzali chef coutumier. Na émission na précédente émission ba tout déjà ba tout na kibalobi oh mais ndenge nini yaza na poto avani na yazolia bazo ba keza chef coutumier a même te fallait misala eza ebele na RDC o ezo senga pena bino bozala sur place ndenge ba ndeko mususu ya chef coutumier bazawana mais papa tuzo na kena no makamona na o ezali cimetière d'esclaves o ezali na Guadeloupe ba ndeko makam toyoka eza ta mususomo mais toyoka yemuko totuna ndenge nini eleki kuna na voyage oyo papa tuzoana auti na cimetière oyo babengi pointe à pitre c'est ça papa tuzoana nini eleki merci na bandi eza mituna mibale olobi na ngai ke mingi ba mituna batunaka ndenge nini nga nazali nkumu nazali chef kutime nazali awa na poto ya solo po presque batuna moni balandaka histoire te balandaka pe ba mission te. Ce qui penza bato oyo bazo tuna makambo ango bazaka na poto awa il faut baye baliboso bantu wana bazo iko sala nini na kati ya diaspora awa na poto awa wana nde balanda kama makambo kimbangu te baibi makambo kimbangu te kimbangu aloba na 21 pona biso bana diaspora biso tozali bana bilaka bazali awa mission oyo nga nazo sala awa ezali mission. Ce qui balanda landa kabe mission nanga ye bande bandeli na po ti lelo yo bakotuna yo mituna wana te ngai naza déjà kuna na Congo naza déjà intronisé na Congo ce qui na yakawa jana mission pe na misala nazo sala oyo si la te oyo zo ko continuer nazo sala na kende ke na Congo nazongi
na zana poto pe na misala. Donc soki penza bato bazotu na mituna wana bato na kango po ba comprendre mais soki bazoko finga ezali mawa mingi pona pona ba kongole ezali kaka kongole mutu akosa la bilo kwa ndenge wana bo c'est vrai mais exception ezali mais il faut penza bafuya kabaye bakana histoire soki kaka ko, ko pour embêter ezali mawa mingi pona bango et il faut toye ba pourquoi eloko ni tozoko sala awa ngana zana tete ya bana bilaka et puis mvuluzi kimbangu apesa kan biso mission ya libération libération esa la makana Congo te libération fo esa la ma awa nazaki na Congo le ba intronize ngai le lendemain na ike na nani na Niger na somme ya Niger bankumu pona makambo ya Afrique après na zongi na ye pona landisa makambo mususu esa ki na pona ko kolisa makambo ya ba ya ba réseau o itozana ngo ya bana bilaka partout mais nako dévoilé en côté et après ngai nake na Guadeloupe pour kimbango lobaki na ngai o ya pesa ngai mission oyo okoki kozonga na Congo te soki makambu ya esclave oyo ya nani esilité émission ya suka oyo salaki to salaki ngana yo na utaki récemment na Congo na yaki na France mboka na ngai ya pays d'accueil na ngai zali Belgique za ka France te ale ndenge ni na se retrouva ki na France na yaki pona sala nano émission te na yaki pona kuta na band batu oyo fale na kuta na bango na France na régler makambo oyo zaki na France et nde esika to kuta na ki na Guadeloupe esclave oyo zaki na réunion na salle oyo za ya côté to zalaki na bango aye koye bisa bongo to yoka ki bakoko na biso bayibisa biso ntinu Congo akoya pona ko libérer ba biso est-ce que zali yo ntinu Congo ezaki manda papa kimbangu mvuluzi apesa kangai nalobike ntangu ifuene landa likambuana avant ozonga na Congo fuko landa likambuana nde makambwe salamaki po na kende na Guadeloupe na Guadeloupe na kenda kingai mokote to kenda ki na quelques délégations ya bana bilaka ya France ya Belgique na Canada États-Unis to salaki au total 6-7 personnes délégation 7 personnes to zaki kuna alors ko kende nga na kenda ki na Guadeloupe. Na Guadeloupe ezali po na kosikola je na zongi liboso na sima le 20 août 2019 le na salaki émission mabomba ya tervirene po batu balanda kapenza makambo oyo e oyo zo sikola okikiko sikola kongote bazo tia attention mingi na ba politiciens o bazoko distraire biso ez makambo ya Congo ezana ordre spirituel na zoko zongisa bino lisusu tokoya ki na spiritualité ezate politique mutaya ko silisa makambo wana il fallait to yebaka d'abord histoire na biso biso moko ba congolais ba africains to za imprégné to yebie loko moko te c'est pour cela que ngana salaka émission le 20 août 2019 na intitulé mabomba mi ya tervirene émission wana ezali na bana bilaka ya mvuluzi kimbangu mama kumbu Congo mutu asalisaki amutazaki na zaki interviewé na ye. Alors, et ça là, maki le 20 août dernier. Et le konini ele kakina date wana ezalaki fin ya esclavagisme. Bato bakenda ki bandeko na biso o bauta ki na mbanza Congo na Congo, mobimba République démocratique donc tous les Congo, Congo ki Brazzaville, Congo Congo na biso nyo surtout po ezalaka liboso biso nyo tozaki na mbanza Congo après to kabona ki sima. Bango wana nde basalaki 400 ans et kokaki le 21 août 2018 mvuluzi kimbangu tata kimbangu alobaki ke soki tokomi date wana bonso musomi na bango wana buhumbu na bango fesila il faut bazwa liberté nani oyo na mkonja mboka na bakonja mboka na biso afilika mobimba bayebaki likambwana mokote ayebaki likambwana ifale sikoyo soki bakonji na biso bayebaki histoire banyaka bazwa disponibilité disposition pona bato oyo bakendaki na bowumbo po mabele na bango ezali na Amerika te ezali na Guadeloupe te bango ezali na mboka bapaya te bazalaka bakangamite kimbango alobaki bakangaki na 1921
na 2021 ezali libération totale et définitive libération go ezo sala mana processus papa tozo na to kini maleme melamai parce que tant ozo expliquer biso tozo lando malamu biso na Congo lelo yo uti na Guadeloupe pour lui que papa kimbango lobaki il faut libération sala maki mukulwana mais lelo ba congolais tant musu bazo tomboka bi yo zali chef coutumier na Congo makambu ya somo na minute oyo ezali tozali na likambo oyo biso ba peuple congolais tant musu tozo lo ba potozo tika yo lo ba makambo zo ba me na motuna na biso ya Diamant Noir TV balobi boye ministre ekutu kuna kutu na Congo déjà tomoni division o eza forte ya ba ministre déjà ministre ya cash FCC mais papa tozola na makambo wana ya za chef coutumier akena nu na Guadeloupe mais awa ministre bazo bunda ba ministre bazo yo kanate oyo ya cash agena ina na prison po yo po uti na makambo ya cimetière deza makambo eza libanda ya politique ye pa gena na prison pese ba ndeko pe bazo souffrir kaka mais tant au ministre ya FCC moni atomboki alors pourquoi il y a kende na prison sans accord naïe to sans yayeba donc et sali mobulu siko papa tuzwana yo kokola nanu makambwana te otiki yango yo kimimbango kina Guadeloupe ezali bazaba français to tiki siko malobolo omoni balongo kali boso avant obimisa eloko ezana na chambre bimisa liboso ezayo nanu pembe na porte ce que bandi na oza na kati ya chambre oko coincé ko yego bi maté oko sala mbula na mbula ozoko nyoka makaka ba bandana ko dégager biloko eza na pembeni ya porte wana bongo koti na chambre bi misi biloko wana ba ministre oyo bango mi balé wana les deux côtés wana nde bango bazana pouvoir bazo wela nani est-ce que bazo sale la peuple té ezali makambu vraiment na intérêt ya bango moko bazo bunda. Mais c'est vrai, côté la population entre ces ministres, on a peuple azali wapi, peuple azate. Oui, c'est vrai. Biso ba chef coutumier maman nazo zonge la lisusu. To sala ki émission na yo, to présenta ki référendum etangamaki awa. Na émission na yo, le na uta ki na Congo. Oyo biso ba kumu to sala ki ba chef coutumier to sala ki. Nani asenga ki yango l'état congolais ministre chargé ya affaires coutumières allo baki bosa la référendum bele tokena ki nankamba référendum to salamaki to pesa ki bango ngai pe ezaki secrété ngabi e makambo eleka ki nankamba il faut boye bayango contenu un message l'état congolais gouvernement congolais a pesi nano ya noté balobaki peut-être bako bengi sabiso na ba chambre na fin ya sanza oyo ya mois ya mars chambre basse hein ba chambre ya chambre ya représentant donc ba député na sénat il fallait siko écouter to fanda na bango elongo biso bankumu na bango totala makambo oyo biso to linga ki lolenge nini Congo ekotambolela siko tozo kotika na ba désordre na bango ba bunda mais biso tozo zela ba bengi sa biso il faut siko ilikambwana oyo biso revendication ba chef coutumier et salama siko yonga na kozala nanu albitrete bango na bango bazo wela na poste na bango bambongo na bango toko takuna na nanani wana soki ba sali baptozui e ya nonare c'était la résolution auto pesa ki bangote wana nde biso tokore yazir photo zui lango e ya no wana nde bi résolution wana ezolo bela makambu ya population mobimba makambu ya ba kongole nyonso ezali kuna. Voilà, merci maman na bandi na zo. Bino bozo zela. En même temps peuple congolais lelo nanu. Azo lela déjà azo souffrir social ezate bato bazo lia malamute bakomo kanga bato bazo détourner ba mbongo ya Congo, batie bango na ba prison na ta mzusu vice-ministre na cash akenda ki kuna ndepo na ko tala bato ba détourner mbongo ya Congo pour tozo bela mona Congo. Tozo balika na bango mo karate ya biso mo ba peuple congolais. Siko bino ba chef coutumier bozana nu wana pona kosunga biso pe ba pepe po bino mo boza pepe me yonga na zotuna ndeni papa tuzona kenena na Guadeloupe tuzongi na mamba cimetière wana ndengeni ni yotika okena nu papa kimbanga kende kotinda yo ola ke biso libanga cameraman na biso bende ya biso libanga wana ya papa tuzola na oyo e uti a expliquer biso elakisi nini otiki mamba Congo oke kuna siko to sengi papa tuzona expliquer biso libanga. Mama na lobi ke nga nazolanda lolenge kimbango azoko agenda na ye. D'accord. Nazolanda agenda na ye nazoko respecte yango.
Donc lenga na yaki depuis le 20 août. Ngai na kenda kana Kinshasa na pesa demande po ba yambangai. Na lobela ki makamba kamere da emission na yo. Azana demande d'audience na ngai po na kota na chef d'état. Asala yangote. Na reformire li sous demande wana po ezali kota depuis ça fait combien de temps bazoko faire retourner biso en rond. Wana eza bokondité. Ce qui bazali bokondi ya peuple, il fallait sikope bayo kaka peuple. Surtout eringa nazali nkumu. Il fallait bayo kabiso. Po biso nde totie bango na peuple na population, biso pende ko tokosi li sa pouvoir na bango. Mais totiki li bango na temps. Voilà. Donc okay, libanga papa. Makamba libanga ezali libanga oyo. Et utaki nakenda ko kukuta ngo kuna le na bandaki ko sala cérémonie ya libération na Guadeloupe po ezalaki biso tokutaki na le tokutaki le 27 le 28 tokendaki na Malili lilita ya oyo bazana kati ya Guadeloupe na cimetière ya Sainte Marguerite na Saint-Apitre Pointe-à-Pitre. Alors le na bandaki ko sala na ndenge bonkoko na bandeko sala makambu traditionnel ma ndenge to sala ka po na ko milimo wana nyonso et lingaki ko loba photo ko kangola yango il faut que tiango quelque part. Et si kaya yemo kwa tinda kinga inga na kamati ki milimo wana nyonso tu ifale na tinda ngo na nkamba. Ah. Oui. Na tinda ngo na nkamba. Nkamba pe a confirma kike selon ba message to zwa ki mukolo wana ya mwa journaliste moko ke mama moko azakakuna alobaki ke mukolo wana le 28 ke nkamba etondi na bia na bawe na bibembe batu bakufa bakoti na nkamba ibele. Ngana ibisa ki papa ki mbangu kyangani akende ko zwa avion deja atterrir kuna na nkamba akende ko zwa biloko batu bazaku na bakoko na biso atia bango na mise soki akoti bango na mise okomona pe mise wana kala mingi te ko sila avion oyo le nazaki ko tambola papa ki mbangu yemo ko lobaki na ngake kamata mili munyo so wana kende ko zwa vitia bango na avion eza na aeroport ngabi aeroport wapi avion wapi. Abiozo mwana ngote landanga na sima. Hii alika kiliboso. Bililingi ezali, oko tala yango. Na ndenge sika oyo ili ezalaki. Aviango ezalaki kaka pembeni ya la mer, ya oseyan. Po osea Atlantiki yango, kota na kati ya Guadeloupe, basala ngo na ba il, eza na kati ya mayi. Tokomi albi fotanga 5 pa na tangi 5 pa bikingana ko kendeli sute yo leka liboso abiozo mona nini na senga bidazo mona ilo kote kitisa misu nayo na kitisi na moni libanga ngo izaki na mwa neti libulu moko boy abikamata libanga ona izali avion kotia bango kuna belela bango loba makambo oyo ngai kimbango nazo koloba ngai nazo ko repeter na son oyo ngai nazo koloba ngai kimbangu na lobi boy na azoko repete exactement ndenge azako kotinde la ngai bokota kimbangu pesa ki bango 15 minutes na kota na kati avion alobi na ngai sikolo ero zolo batala likolo soleil na likolo mama c'est la toute première fois to moni boko mwana ngona bililingi sanza ekabwani esali na soleil na la ligne esika moko ezotalana et pour valiboso to alagisa kibiso bakoko na biso bakotaki na avion oyo basala ki 3 tours na nkamba kozongela nyoso bakotaki na avion na alors soki na memaki yango bike eloko oyo yo moko okokende nango ti na nkamba pa ya papa kimbangu kyangani bati yango na mise yango nazola kisa ezali avion oyo bakotaki ezali avion oyo bakotaki awo ezali symbole oyo etikalaki eza eloko ya ya ba kobenga ngoni ya molimo mais matériel alakisi yango symboliquement yango symbole o ya pesaki ezaki na kati ya mabanga misatu oyo makuku atatu ezaki na banga misatu avyo ezaki na kati ya mabanga misatu yango wana nde nazo kende nango to ko bombe do mabango ezana ngo yezani lukute mabango yo fondement ya Congo na biso ezali pilier à trois pierres. C'est pour cela batubayebi fondement ya Kongote ezali na antema. Lindala la oyo ezali nde oyo nde na kenda kinango pona kota. Na bonkoko na biso
et Rameau, Ezali, et Loka Moutouya, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, Moni 3, 3. Ezali 3 Pierre, Oana Moni, na 3 Pierre, Oyo, Oyo Moni, 3, 3, 3. Ezali ancien royaume Congo, na nouveau royaume Congo. Ok, donc on a ce sujet, Moussouzou, le béant, on a basé. Voilà, donc Ezali Mbalasima. Donc, l'Indala, la Oyo, Ezana Mazit, Ezana Ne, Ezana Likambo, Ezana Likambo Moussous, Yamutuya, Oibino Boyebite. Oibiso to Salaki na cérémonie kuna. Na l'Indala, Oyo, Eko Kende Nakati, na Mabele, na Zouaki, à Guadeloupe, Oya Bakoko, na Viso Symbole, Anzoto, na Bango, Ezali, Oyo, Eko Zala Nakati, à Kesi, na Kosala, Tokotiango, na Kesi, Ndege, ba injection, na Zouaki. Mabele yango oyo bakoko nzoto ya bakoko na biso ezali awa mais pour le moment na komina na Belgique te na ko prepare ngo bien na ko sale lango ndenge vision papa kimbango asala ki ndenge ni ko presenter yango na ko sale lango onde bakoko na biso ba mabele nzoto na bango ezali ya milimu onde za na kamba oyo nde nzoto na bango. OK siko sale ki ndenge nini pona milimu ngo ekoma na kamba parce que wana olobi papa kimbango la ki ko azui libanga pro tindi ezali cérémonie cérémonie ngo boko na ko pesa yo extrait okolagisango ndenge salamelaki ezana kati ya klesbe na ko pesa yo mwa cérémonie okolanda leto zaki na Guadeloupe na bana bilaka to pesa ki mwa extrait ya makambo ndenge lekelaki na kati ya kamba na ko pesa yo extrait wana okoti na kati ya émission nayo. Mama, oui, d'accord, papa, toujours là, toujours zong, et pas na yo, roi, tinu. Donc, il y a un roi, diamant noir, bak, ça, so, roi, tinu. Toujours, il y a pas ya, pour na bangi, déjà, mamba. Na zo bang, mamba, non, il y a tout, papa, toujours là, na pe, ape, manon, mouki. Mama, kapamba, toujours, il y a côté, na yo, tout, mon yo, lilo, pimbeni, a papa, toujours là, na. Mama, na zo yo, kaye. Yo, zali, secrétaire, ya, ozali, secrétaire de direction, na kati. Il y a BBMK. Vous allez trésorier en même temps. Donc, bon, on est surtout. Matondo, maman de manoir. Bon, de où tout le bawana. Bon, misère à papa, Ntinu Tuzolana. Et Simba mina maboko yabana, Bilaka, Yamvuluzu Kimbangu, BBMK. Partout pas tous allés dans Mokili Mobimba. Dès que bon mon papa tous allés à Tarazo que nous sala musala ou envolu ce Kimba ou Azako Tindaye, na Simanaye, des bisoba na Bilaka, au Togo le babisi Congo. Donc bana oyo bazali na Congo, RDC, na diaspora awa, bana ya Congo, Brazzaville, na diaspora awa, bana ya Congo, Angola. Na kati ya diaspora a oye sali mabanga misato wana papa tuzolana alakisi na bane misato wana ya mandalala. Ok, siko lelo to tuna yo momo tuna to mounyo elibiso ezali nini to lingolo ebisabiso nini na talisa yango pe oyo na lakisa no kameramen na benda yango po bato ba mona ezali misala nyo soto oyo papa Ntinu Congo Tuzolana na bana bilaka ya délégation oyo bakindeki na Guadeloupe na département français ko Kangola ba koko na biso o bakindeki en déportation kuna na ko Kangola milimu na bango na banzoto na bango ezalaki na cimetière ya Sainte Marguerite na Pointe-à-Pitre. Yango wana omoni. Siko oyo ezali ba kombo na bango bato ba kufaki. Ezali memorandum oyo papa Ntinu tuzo Ntinu Congo tuzolana asali pona kotindela ba mikonzi ba mboka oyo bakabolaka Royaume Congo na l'ère ya kala na Berlin. Donc pona kolakta ke Ntinu Congo tuzolana azosala makambo ye mokote azolanda azotosa oyo mvuluzu kimbangu azako lobana ye pe azako lakisa yango pe kotindela bato oyo bakotsaka bakoko na biso bakabolaka Royaume Congo pona koteka bakoko na biso mikanda pona kosala libération officielle kosenga bango po basala couloir ya retour
ya bande konabiso batikali kuna o bazana bomoi bisiko batikana Guadeloupe na pe na ba bamboka nyoso tu na Amerika pai tokozongela yo tozongi pai ya yemo kontinu tinu tuzolana totu na likambo penza po ngala za pe intéressant e ba pe puis na biki balandi de bazana bazomi tu na ba question siko milimo wana tangu papa kimbangu asengi ke otinda yango na nkamba po ekende ko sala nini ekende ko pema kaka boye to ekende ko sala quelque chose parce que biso bana Congo tozami intéressé ko yeba ke eloko boye ko sala boye pona biso emso ko changer moi quelque chose yango tozoni ngato yeba est-ce que yango ko sala ke le peuple congolais na situation économique et baby sous makasi ko le peuple azolia malamu tenza li ko tina Congo est-ce que milimo wana tango ke ko yango to tuni eke ko sala likamo quelque chose pour après na Congo za somo papa kimbangu azota la côté wana te papa kimbangu côté la ndenge mais obike soki bosali erreur boso sala mbeba biso tozoko corriger makambo mbeba o to sala kala tozoko corriger nankamba pe bozo mona batu bazo kende pa ya papa kimbangu kyangani ko songi senga bolimbi sezali pambate mais biso ba kongole ndeto tikali makambo o na lobela ka toujours que gouvernement congolais soki akfuka mité bango baza wana kamere yokanga malamu na Tshisekedi bokende ki na nkamba ezali likambo ya papa kimbangu kyanganite ayebisa bino te ke makambo oyo bino bosala gouvernement congolais basala papa dyangenda basala kimbangu bobongisa yango ezali mission na bango te ezali mission ya biso bana bilaka biso nde tokoyebisa bango me bazo kangela biso porte kamere fungula porte na yo sankwa ekokuela yo ngai nazoko yakuna boyo kanga boyo kabiso bankumu Congo il faut ekangwama ekozala kaka teke batu ba continue ko souffrir fongo la porte boyo kabiso bankumu toye bisabino oyo bokosala biso tozo kende soki bozo kende na bino te probleme zate tozui disposition nyo songa na zo sala na sala kana tinde la kabino copie bozo kango copie bo réagissa ka jamais bozo ki mikanda oya résolution bozanango bozo ko réagirite siko peuple azoko yoka bozo kene na Congo wapi biso bankumu to telemi bolanda likamu ndenge esengeli esalamela Angola azali recevable pona makambu nyonso tu oyo ezo salama na bankumu na Congo Brazzaville sauf Congo nde azoko kanga matoi na ye bo sala attention likamba Congo photo régler yango maintenant résolution wana biso tona ngo na posa tofanda toyeba nzela nini biso ba kongole tokolanda donc nga, biso bankumu tozo sala o ya biso kongole akoti kala kaka na otage ya ba politicien te ke bino bolia ka peuple ya mona capacité boyo ka personne soki bozana vraiment na volonté ya kobongisa Congo ya peuple na bino bozonga marche arrière na sukeli wana. Ok, wow, papa tuzana tanga lubaka to ebike wana ba konza mboka boyo kaka boka pe mawa ya peuple nde bazulu bate e mawa ya peuple peuple azo kufa nzala penza tala bandeko bazo travailler ba chef coutumier tozongi susu e pa na bino lelo papa tuzana programme na yo to makambo avant que tokotiko tanga tunana nu tinu parce que le roi uti Guadeloupe moto aneza non makazinga na sima langa libanga papa tuzana simba na yo sokolingi. Ah, t'es rien. T'es diamant au Simba, t'es bisous de tout. Les avions. Avions, oh yo, mais maki, bah oui. Awa, bah kota ki awa. Bon, bah oui, na kati kuna diamant au Simba. Bah oui, bazali susukuna te, bazan en kamba. Etikali nango epave, mais bah epave ango, etikali sikoyo, et lembo oi kokota na mise dans kamba. Et wanana zora ekoti, papa tuzana comme ça, n'apimba Simba na kiro avion. Tout ça, bon. Ekoti, na avion malamu kutuzwa na yo, avion ke ekoti. Mama, nazoko yebisa yo. Po ekoti yo, yango bafandi se la kinga. Po ba bi kanga. Moni? Mutu nyo sote pe akoti yango na mutu na ye. Soko yebite, me soki na yebi fo na sala ceremony. Po nazongi sa ke osimba ke ekoti yo, lata ke ekoti yanku. Ina osimba te, na profeta simba te, papa tuzana to suka ka koti wana. Ba landia diamano a TV, diamano a osimba te. Tolobi boe. Papa tuzoana likambu ya mboka tozongi somo muke na makambo etali mboka bongo tozozonga na biso toyeba totanga tokotiko tanga mukanda lelo peuple congolais azali victime tangolobi makambo ya kolia
ndenge pepe azole la biloko e mati ba prix e komi fois 3 na RDC. Est-ce que pepe lelo azali victime e ozali ya gestion ya coalition ozali KFCC na cash ou commanding yozota? Mais est-ce que bazola da programme ya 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 biso na le lenge ke Congo e koko tambolela ba programme o bazola na na na, na. Na lolenge mboka ezo tambola za lolenge ya biso ba kongolete eza ba lolenge ya biso ba frikete tozaka ka baumbu ya ba mindele ah. Alo eko tambola ndenge nini ba chef coutumier ya solo solo tozaka ko kabola ya bangope biso ba chef coutumier ya solo tozaka na peuple oyo bango moko bazotia bango wana nde bazoko tambusa lolenge nde bango bazoko reconnaître ça c'est très grave omoni mboka ezali ya letate mboka Congo ezali mabele ya ba kutimie mabele nanga ya yo ya ye yo ezali comme ça chaque contrée ezali représenté na bankumu yango wana ezali RDC l'état ezali c'est seulement encadré suprême biso to senga ki libération totale et définitive ya na na ba oyo ba colonisa ki mboka na biso ba kondi na biso bazoke ne komitika kaka kuna pa ya batu wana est-ce que batu wana bazana solution non. C'est pour cela que Mbangolo Bagi prenez-vous en charge bino ba peuple ba kondina biso bazaku tuna na bazoko servir ba kongolete bazoko bazakaka ba umbu ya ba mindele o bazoko ba kongolete peuple la lobby na directive ya Kimbango bomizwa en charge sans quoi boko kufa biso nyon surtout l'état ko kiko sale lo ko mokote mais papa Tshisekedi alobaka avant ki akufa mais alobaka nani namuana na ye le peuple d'abord. Est-ce que tu sais qu'il y a un landa makambo le peuple d'abord? Voilà. Papa na ya yebisaye. Le peuple d'abord. Mais peuple ango mbongo yo ekoko salisa peuple yango ezo kenena bapaya. Ba millions. Oli asala ba voyage oyo ayo kape population. Azo kenoko sala ba voyage na ba mindele. Biso tofani na poto. Tofandi ya fani na poto est-ce que zalaki penza en contact na bamindele oya solo ba memaka ba memaka ba simbi économie et ba multinational non azaki pembe na tata na ye mais il faut baye ba nani Europe fonctionnement ya monde et tourna kandenge nini mais peuple ango pele lazo tunabi pourquoi ba détournement masque depuis que Félix Tshisekedi a combien de pouvoir. Est-ce que les locaux proposaient quelque chose à ça la pona ko bongisa quand même ndenge mabuzukini. Tshisekedi ndenge ndeko Eliezer azoloba. Il faut bureau na yetote alango malamu. Combien de fois to nazo sala effort biso bankumu tozo sala effort to poto mona ye. Peut-être ye ayebite mais bato nyo so baza pembeni na ye bango bazo sala bloc. Bakuzo continuer ko senga bambongo. Poto mona kabango. C'est quoi ça finalement? Po mona président, il faut que c'est ngambongo. Nga na tamboli mokili mobimba na kutani na bafuta mbongo po mona président. Mais c'est ça les Congolais? Non. Nga na kobimisa susu meya mo côté. Hein? Alors, c'est quoi ça comme histoire? Tozo mona ngoka kana Congo hein? Non. OK, tozo nge pa ya mama na biso kapamba atangela bi. Et Ali, mémorandum, donc objet d'envoi, Ali, appel au retour du Congo, déportés et de la diaspora de la nouvelle génération vers le Congo, nation de nos ancêtres. À Monsieur le Président du Conseil régional de la Guadeloupe, transmis copie pour information à Madame la Présidente du Conseil départemental de la Guadeloupe, à Monsieur le Secrétaire général des Nations Unies, à Monsieur le Président de l'Union européenne, à Monsieur le Président des États-Unis d'Amérique, à Monsieur le Président de la République française, à Monsieur le Président de la RD Congo, RDC, à Monsieur le Président de l'Union africaine, à Monsieur le Président de l'Afrique du Sud, à Monsieur le Président de l'Angola, à Monsieur le Président de la République du Congo, Brazzaville, à Monsieur le Président de la République gabonaise, à Madame la représentante de la Fédération pour la paix universelle en Corée, au représentant légal de l'Église kimbanguiste en Kamba, RD Congo. Messieurs, l'accomplissement du message prophétique annoncé par Mvuluzi Kimbangu le 10 septembre 1921 en Banzanga
place la diaspora dans une dynamique prophétique dénommée par lui-même Vulus Kimbangu Banabilaka. Ce mouvement concerne et implique tous les Congolais et Africains déportés à travers le monde entier depuis 1619 jusqu'à ces jours. La conscience collective des Africains, Oin de Vulus Kimbangu, nous a mobilisés dans des actions de protestation et de la proclamation menée à Bruxelles le 19 décembre 2018 pour la libération totale et définitive du Congo et de la Filika toute entière. En effet, nous ne pouvons pas libérer la Filika sans que nos frères et sœurs déportés ne le soient également. Après la pluie, s'annonce le beau temps. Ntangu Ifuene. La présence de Tinu Congo et de sa délégation de Banabilaka sur cette terre de Guadeloupe le 27 février 2020 implique la libération totale et définitive de tous nos frères déportés partout dans le monde entier. Nous vous rappelons que le 20 août 1719 au 20 août 2019, nous avons purgé 400 ans de servitude. En effet, ceux des nôtres, les Congo, dont vous êtes les descendants, sont arrivés en Virginie, aux États-Unis d'Amérique, le 20 août 1719. Nous, Tinu Congo et Banabilaka Yamvuluzi Kimbangu en sigle BBMK, sur l'inspiration du prophète Tata Yamvuluzi Kimbangu, sommes venus vous annoncer votre libération totale et définitive de l'asservissement auquel vous avez été réduit pendant 400 ans. Véritable précurseur de la Déclaration universelle des droits de l'homme de 1948, Tata Yamvuluzi Kimbangu a proclamé dès 1921 une société égalitaire entre tous les peuples et toutes les nations du monde. En 2021, cela fera un siècle depuis que cette déclaration a été faite. Sur son inspiration, nous sommes venus vous faire part que 2021 sera l'année du retour libre des Congolais, de la diaspora et descendants des déportés vers le Congo, notre terre mère, terre de nos ancêtres. Puisque tous les préalables spirituels ont été accomplis par Tata Yamvuluzi Kimbangu à travers la mission traditionnelle qu'il nous a confiée et que nous avons accomplie en cette terre lointaine d'Amérique, ces retours massifs de la diaspora Congo concernent non seulement les descendants des déportés, mais aussi ceux de la quatrième génération de la nouvelle diaspora Congo. Selon les recommandations de Tata Yamvuluzi Kimbangu, la réinsertion sur notre terre ancestrale et de son ressort, de même que votre installation sur des sites qu'il a lui-même désignés d'avance. C'est ainsi que nous interpellons les dirigeants de ce monde et chefs spirituels, notamment Madame le Révérend Moon, représentante légale de la FPU, Fédération pour la paix universelle. Tata Kimbangu Kyangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste en Kamba, terre sainte des Noirs d'Afilika. Tata Mouel Biuvata Nswala, président de l'Union des chefs traditionnels africains, ISETA, afin qu'il nous accompagne dans cette démarche. Nous espérons que ce mémorandum suscitera un cri de joie chez toutes et tous et qu'il constituera une des solutions à l'immigration que nous avons toujours déplorée. Recevez, Monsieur le Président du Conseil général de la Guadeloupe, nos respectueuses salutations. Que vive la libération du peuple noir, que vive la diaspora africaine, que vive Ajupa Congo, que vive les Banabilaka, Banabansilulu, Banaba Chijila, Batoto Wakula Kiwa. Enfant de la promesse, fait à Pointe-à-Pitre le 5 mars 2020. Signé Nengwa Makuta, secrétaire général à Jupa Congo, Mbutaka Belako, secrétaire général BBMK France, Tata Tuzolana, Sakibanza Ngiangalele, Tinu Congo et délégué principal de BBMK. Merci. Délégué principal de BBMK Tuzongelio. Pour Makambo, nous sommes tangi commentaire tout lecture. Commentaire et salami et pour na
tokosala makambu ndenge na kendaki kosala makambu na komaki na belilika lilita na cimetière donc na batom na sali o na tosalaki tosali pe tosengi pe bonsomi ya ba oyo bazana na boelele ba bazana no ba memaki bango pe na ba umufi na esclavagisme o bazali vivant po bazonga na mboka na biso na 1921 alors tokoki kosala makambu te ke sanke bakonzi oyo bazo konza bango bayeba likambu wana avana kende bazwaki mukanda ezaki officiel makambu pe tosali na oto zo ko projeter ko zo ko envisager il faut payer za la officiel officiel c'est à dire que il faut totinde la bango bakourier bakourier ngo si yekenda ki deja totikila ki bango mususu pe ezo landa recommandé voilà yango wana tokoki kozala secrété po ezali makambu ezo ko engager Congo ezo ko engager Afrika mobimba po ba oyo bakanga maki na esclavagisme bazaki ka ba Congo ba na mboka Congo kakate bazaki pe na bamboka mususu ba Afrika alors na kosala pe susu tourner po na toza deja en na kosangana na bankumu nyonso tu ya Afrika donc fo ba yeba tokotala mikoloko ya lolenge nini tokoyamba batu oyo nyonso oyo bauti na kati ya esclavagisme bakangama na buumbu ndenge nini tokoyamba bango na bamboka na biso po kimbango lobaki soki bango bazongi pete Afrika pe ko dekolete bana bilaka na bango photo to sala ensemble économie ya mboka na biso ya Afrika ekozala susu na bamboka bapayate ekozala na maboko ya biso moko bayindo mama na bandi na sikoli malamu. Ok, papa tuzana na pasu ezana na Afrika kuna pena batu ane sobaro ya kuni koza show me wana turutuno mutuna sima poto kene pona kushite tulito tuna kesyo moko il foto ezali passage obligé lelo tinu Congo batu bazoli nga baye bati lelo insécurité ezo persiste na ezali est ya mboka na biso RDC ba tuerie, ba massacre, alors que armée na biso ezali faire des baza sur place étant chef coutumier okoko proposer nini pona kosili sa situation wana mais makambo ezole kana est kuna na est na bakonzi na biso nani ayebiyango nanga nayo ezana bakoro basiniaki bakoro wana biso bankumu toboyi yango il faut pe bazonga sima mboka Congo un président a kuki koteka mboka peuple mobimba te po azali président te aza président na mabele nini non ki président ezali oye uta ki na bamindele mboka na biso ezali ki royaume Congo ezali royaume président ezali makambo nani ndenge ba kokonza maya nani régime présidentiel e uta ki na bapaya bamindele. Et alors, ceux qui te longuent dans ma cambo, bah mindele, bah azoko tinde la bisote, ils allent pas si mingi. Nani azoko boma, bah congolais, bah voisin na biso, bah rwandais, na biso moko bah congolais, pona libumu na biso tozoko teka. Nani azoko lobela ma cambo ya est kuna, bah yebi bakoro oy bah signé, biso peuple tozoko sibir. Siko yo, ma cambo ane kosi landenge nini. Ceux qui bah résolution oy biso to pesaki bango. Il faut total la ngo ndenge wana to boyi pe constitution wana to lingi ngo te biso bankumu bankumu to zali divisé en deux o bazoko soutenir makambo ya l'état o azo sala bozo ba o l'état azo mema bango bazali assemblée provinciale oui bazali nani azana assemblée provinciale kumu non nani azia ki bango nkumu il fallait sikoyo nkumu ba bazalaka voteté bazaka nommé moni toko fande ilongo bina moni yo okuki ko sala place wana mais est-ce les canab élection non élection ezala katé pona nkumu non wana ezali biloko kwa moni soko zana mbongo na yo ko gagner même ozana mayele ebele bakotika yo poza na mbongo te mais bankumu culture o yabiso ezala canab élection te ezala kandenge wana te apona okoma kumu ezana ngozana na bezo sa mindondo te oyeka okomi non non kumu iliboso famille na yo fo babieka yo na famille na yo sika uti nkumu fo zala na mabele fo zala na makambo ebele liboso fo na famille na yo batombola yo pouvoir euta kaliboso na kati ya famille bongo ekoya na libanda mais bankumu bazwa ka n'importe kite ko zala nkumu
Mais si vous avez commis un gros, vous avez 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 un gros, papa toujours na azumona po po ke obimisa mili mona papa ki mbangwa luba c'est qu'il faut amona ka moi esprit mon boui si ko yuzo banga te ko za pemina papa toujours mama ya man noir merci ma tonde pona mutuna oyo tuko tuna ngai donc nazali na bobangi te ko za la pene na tinu Congo parce que tinu Congo aza ko solana tata mvuluzi kimbango Tatam voulu zilimba kimbango oya liputa na conférence kuna na Guadeloupe bande kona biso ba, ya Guadeloupe ba moni na kati la salle ndenge tatam voulu kimbango azala ki liboso ya tatantinu Congo abaluki akena sima tatantinu Congo atelembi pembe na tatantinu Congo ba témoignage ya ndenge na ndenge ba tu ba leli ba tutang ba fungoli tang ba fungoli photo ba la bilaka ba fungoli photo ba sala ki a monene portrait monene a mobimba ya tatam voluzu kimbango ya liputa ba tuna sala ba bia tatango ye otomoni tatango ye otomoni azali pembeni ya ya ntinu Congo ba tu ba leli ba tu ba sombi livre ya kukele ba mususu mibale ba mususu misato tellement stock ne sa livre ya kukele ba kenda ki nango esili ba tu ba lobi tata ndengi tata ntinu Congo mama ki pamvita a se manifesta ki nakata sal wana a lobi biso to kotika la te biso nyoso nakata sal to linga to zonga tata ntinu Congo tuni banani o ba lingi ko zonga ba tombola misape ba tombola loboko ba to nyoso ba terema na sal ba tombola non pas loboko moko mi maboko nyoso mi bale ba biso to kotika la te biso to akozela elaka oyo banda karabako ko nafso barolo bake balakaka bango ke ntinu Congo akoya ko longola bango na buumbu po bazonga na mabela bakoko na bango royaume Congo ba mususu ba ko bampanza mpanza totila Congo dia totila do bayibi makambu nyoso tuwa na babetela ntinu Congo mbonda ya mboka balela na esengo balingi kotika la te balubika si nous toquons des carabissons yo aux ongles ça biso carana ma belle na biso Congo d'accord ok tous ongles pena en tout cas papa tous ongles na tino batu balandio bayo qui m'a camné sur tout n'ego batu balili bas ongles na Congo mais qu'est-ce que mon cas mon coup c'est pour clôturer nos émissions est-ce que n'ego balu bara laisser les morts enterrer les morts papa tous ongles na si ko yo au soli na batu akufa aux ongles si bango kuna okolo bani na okolo bani neza ma belle na bango awa pe tomona kasuki mutu pe akufi na liwa ya normal okomona bakolo bakengai zongi san zoto na ngai fara nani Joseph lera zaki na buumbu na Egypte alobaki lera boko kene na terre promise na mabelo ya biso moko boti kan zoto na biso te papa kimbango oto zoko ndimela bakufa kiwa pinali na na Lubumbashi alobiki kute boke bozongi sanga na mabele na ngai nzota kimbango ezana nkamba kuna c'est tout à fait normal po mabele ya Congo ezaya bango pe bango baza ba payate bakenda ki na boumbu boumbu na bango esila ki c'est tout à fait normal bazongi sa bango na kati ya mboka na Congo na mboka Afrika maloba suka papa tuzana batu balanda ki bisole vraiment nazaki na maubembo na le nazaki na pointe à pitre kuna na Guadeloupe na yoka ki ke tata to chef kutime moko ndeko na biso boninga na biso papa kimpe akufaki vraiment na pesi condoléances na famille na bango na papa na président ya Iseta papa Gisupa bangonyo surtout banku munyo surtout oba na yoka ki message obo tindela kingai toza na bino belongo biso bana bilaka pe to ko agir po toza la ensemble pona likambo ya to kabola mawa oyo e komili biso na kati ya libota ya bango biso bankumu matondo matondo ingeta mbote lingo pesa mutu mbote pesa mbote na pesika mbote na bana bilaka bisika nyo surtout to zwami na diaspora awa na mokili ya Europe na diaspora na mokili ya America na diaspora na mokili ya Afrika plus particulièrement na Afrique du Sud et puis na diaspora donc na ba bikolo nusu po bamusu bazali tina Asie donc ezali sengo mingi pote tokoka ko koba na kosala musala oyo
tata Mvuluzi Kimbangu a pesi biso parce que tata Kimbangu azali réel azali yakosala. OK tinu mbote na mutoko na pesi ba fili ka ba bande ko na biso africain nyonso ba yoka kalingala manoka mboka mbote ba kongole nyonso mbote bana bilaka mbote mama Wumba yomoko diamanoa en tout cas na tomboli kombo na yo nzamba apesa yo vraiment nyonso koki musala na yo pe kende liboso po zo sala pe musala na mote mamalamu na pamboli yo na yambi mapamboli wani za rais ngomingi so ba pamboli yo boza branché na diamanoa tv ba commentaire sur une autre question numéro de téléphone ezawana otuni mutuna ezali ba réponse ko ya toujours ici quand surtout oyo kokuta mais bino vous a toujours branché la Diamant Noir TV et je vous dis à très bientôt et bye. Merci. Diamant.